découverte ezaka pona kisasa te eza partout dans le monde. Osala bino musala kitoko et sepelisa bino bientôt ba découverte na Europe pe ezala pour tellement biso to kolia wa to mesania en fait to la kisabino pe ba réalité ya ba Europe ndenge ezali makambo nyonso ezate bino bo la kisaka biso kaka biso pe to la kisabino oyo ezali na kati ya mboka na biso a na kati ya Europe. Bientôt pour moi va découverte Europe pe ezala ya Afrique pe ezala ya Amérique pe ezala ya partout dans le monde ezala ba découverte ya solo donc 2021 toujours ça la bino musala kitoko pe que sepelisa bino na ba famille na bino ba remarque ezanga raté et pas remarque ezali boyebisa biso poto yeba ndenge ya kobongisa ndenge osala bino musala kitoko tozoli ko souhaiter bino ba meilleur vœu na kati ya mabota na bino na kati ya ba famille na bino toyebi ete na neo moi to fetango malamu ezate pour na situation tozana mo ya ba pandémie pour na ba situation tozana mo moi to fete malamu ezate alors voyez que tika bino bongo te sengaki pour to souhaiter bino quand même ko souhaiter ba meilleur vœu bozala malamu na ba famille na bino bokuta ma santé malamu année 2020 elaki année moko ya mawa mutu nyonso asepelaki na yango te. Alors année 2021 ezala année moko ya esengo na mabota na bino na mabota bandeko nyonso bozo tozala elongo bosana te bosabone toujours na site na bino oyo esepelisaka bino nali kopesa bafamille nyonso oyo balingaka biso na site na biso na oyo balingaka biso te nazali na souhaite bino ba meilleur vœu na bapasteur oyo aza partout na monde oyo basambelaka mpo na site na biso pasteur André Ndombas mama Arlette Mampumu bapasteur partout bazali na monde nzambe na lola apambola bino azala na bino kimia na nzambe ezala na bino oyo ezangaki na ne o 2020 na 2021 oyo tozokota lobi awa nzambe na lola apambola bino azala na bino sagesse ya nzambe ezala na kati na mitema na bino bolinga biso ne bolingaka site na biso biso mpe tozokolinga bino toujours mpo tosalela bino mosala malamu oyo ebonge na bino. Merci nzambe na lola apambola bino. JCM Padi Bundesliga. Est-ce que vous avez que vous avez lokola likelema? Tuna ata Gilles Sesele Babi Batukwemi na Lubumbashi. Doli Malonga Pomba ya Paris, Obali ya Monique Bisalo. Kristo matoi maluke makambo, mafande kimia moteme zatanga makila. Kaka ya mosala kisaki na nzela ya paradis, lelo beminga na lifelo motema pasiye. Omemelinga maladie incurable, bakanga tata mosindo qui et pourtant c'est toi mon seul remède, tu sais pas dire. Lady Makindo Vibration Schengen, Androni Soukali, Sengi Roberto. Alléluia, Yannick Dakota. Alléluia, Magali Fidèle. Merci beaucoup très chers amis internautes. Batunion sur le message qu'on a d'habitude na JCM Padi Vidéo TV depuis l'Allemagne. Toza toujours na émission découverte. Ndé to sala ki mbaleleka ki na palanka. To ele na mabord to baki to sala na 9 municipaux nyonso. Ya à Luanda to bandaki na kilamba kiash plus précisément na mabord. Le to na kazenga na palanka pito. Le to ye awa na kazenga na mabord. Tokutana na batu nyonso basoba ba jeune ya babord to beta lisolo po bino ba nyonso bozana poto bo comprendre ndenge nini bayiro oyo mabord botika kala e koma wana na moni Mizu Kenzo Bilele mwana poto ya tongo na ependa na banda na yo atoza liboso Olympia Mizu Kenzo Bilele mwana mabord ya tongo pe ya poto ya tongo to kene pe na Olympia Mizu Kenzo Bilele neto soyeno kaka depuis l'Autriche toza pe na mabele na yo. Merci à tous nos abonnés de JCM Padi Vidéo TV. Merci pour la confiance et la fidélité que vous faites Sarah Bisso Basali na chaîne YouTube au JCM Padi Vidéo. Ya bino mopandi sango tom siye yo tozana maestro na Christian Chibangu. Todo tambusa micro na biso awa na mabord le pena to koti mabord Mizu Kenzo Bilele. Babiye bena mfumu ya forme mfumu ya poto. Moi na mabord ya tongo to na bayro na yo mabord donc yo moko komona ngo tika ngo depuis 89 ndo bisenga omona mabord ndenge koma sans plus tarder maestro na ngai maestro Chibangu Christian
totambusa micro bana poto bana mokili bamona mabor na bango batikaka ndenge ekoma toza vraiment boye toza na comédien patron ye wana zakoya aza artiste comédien on a mabor non soyez bien il y a un karnaka le fait artiste comédien pululu donc il y a aza pululu la biso ya awa donc il y a un karnaka il père spirituel na ezali pululu tout ce qu'il fait na art na ye ya comédie eza pululu pauvre pululu que son âme repose en paix il y a ami benga comédien patron c'est pas pour rien aye awana Tucson aye to suive vraiment to suive voilà à pied levé comme mes abanda na mabor babi mboka na mboka sana mi continengo to moni comédien patron pululu mabanga il est vraiment to bana ko soane a liboso ya Olympia mizu kenzo bilele vraiment toza na bayro na yo mabor o mona ngondenge koma toza liboso Olympia o bana mabor no so bana poto baby histoire ya esika oyo toza awa alors comédien patron pululu mabanga bondia ouais bondia botarde ya tu bena ko zo awa na mabor pour le comédien patron pambate to moni on a Tucson c'est pas facile la artiste c'est comédien de Zanabango awa na Luanda on a bien muta la carrosse comme on dit en français tu es na mabor na banda na yo ko sala émission sur découverte sentiment ni ozana bon on a le sentiment makasi talanga bo salinga grande surprise parce que excuse bo salinga grande surprise ba mbote na nous c'est pour le mabanga et grande surprise na yebaité boyinga kamba mona tu pena loin le bilan te que son ndazala vola mutuka ine kolo mutuka donc na nga artiste peut-être na defa ko ça payanga to yanga ite pona bana potu bako ja ko ala comédien patron te ela kadi sentiment makasi en tout cas ndeka no ebisengo benga to kotambula totangwa pena bana poto nyonso banda biso na juste pas de vidéo o bana mabor bamona ndenge mabor na bango o batika ka ndenge koma to kende to na Olympia eza côté moko batu nyonso mabor o bazalaka ba ibiango baro esala ba succès toza na comédien patron je yo na mabor osali combien de temps botama na mabor o na mabor osali bambula bona mabor bon né au Congo Kinshasa grandi ici na mabor donc mama obotama okola awa na mabor akola na mabor pena na Luanda Angola mabor mboka bakoko banda sagrada ce n'est pas pour rien to zio to kotambola o la biso ba soba o no soba zalaka awa pour venir na ngai Washington grand pays na Munich maire Billy na Munich ba sepela donc to tambola déjà sans plus tarder to kota na mutuka to tambola na yo o la biso to kusana biso na makolo mais mutuka longo biso comme na biso ka kuna pito tambola no makolo pour émission oyo to biso na makolo pour émission vraiment batu fo et découverte batu fo mona na balabala ya mabor ndenge ekoma comme ça to kota ka pa bossa wilo to ça se camion wana to kota pa bossa wilo to te karwana comme ça to tamboli makolo ya bena bon to tiki na biso ka to stationner mutu ke biso tamboli Washington grand pays na Munich maire Billy na Munich ba comprendre magambo Paulo Nzengele découverte à partir ya Luanda na mabor tu as toujours qu'il est vraiment ko stationner mutuka toujours na comédien patron mabanga pululu awa toza na Olympia to ki stationner mutuka bongo to tambola to kota gela du to kende ba côté ba mali yakuna donc comédien patron pululu mabanga ye wana za na volant ya Tucson na ye mutuko émission plutôt senga nango mutuka te senga makolo to ke kaka moi 3 minutes okoma to stationner mutuka mutu to kuta la pe te poser moi question parce que tozo tambola et puis to koti bomona mizu kenzo bilele émission je te l'ai dit pour yo vroza mwana ya mabor ya tongo pe mwana poto ya tongo fumu ya forme depuis l'Autriche au mona mabor na onde koma to stationner da mutuka pour le mabanga comédien patron to kota wa eza officiel na mo déjà tozaka na mabor na direction Olympia to kota kuna to stationner mutuka bon to tambola kaka ndenge ezalaka babi to tambusaka micro leombo mamokonzi ya Autriche leombo mamokonzi ya Autriche na mabor papa to kuti pe awa pemene na Olympia awa na veni oyo boatari papa na mabor osali bambula boni pour émission découverte eza biti nango eza ko découvrir ba bayro nyonso ya Luanda to aki na panaka to na mabor yo ana mabor osali bambula boni na sali 4 ans salika 4 ans na mabor parce na mabor osala nini tomoni to ma musique ebeta kuno zandani ana mabor ba activité ni osala ana mabor bon na mabor to ega poto pesa makambo na to pesa makambo a doza na bar acoustique ya to ega poto pesa makambo esala moi bien ya mabor ezwa ki temps elala ki mamukie yango to ekola musongo lisusu donc le toza ana bar acoustique bana poto bana mabor bazana poto donc botika ka yango te ye donc ekoma ko tindika fort ana venir Olympia bar acoustique babi tongo ça malgré confinement to comment respecter mais 22h to 4h déjà moi tongo ça to kana ngoti tongo ça sur la l'état parce que Covid 19 oblige l'état ndeko na biso to yeba na ye donc sur la l'état lia kana do mela kana to yeba na ye to banga kata mabeka kande soki obomi obuko bebisi mais
to sala ngana nord l'état donc eke nango bien ya Doni Malonga na siro yoki Leombo mo conductrice yoki moi liloba suka poto continuer ko tambusa micro na biso na balabala ya maboko bana poto mo mboka oyo eza mboka ya Mizu Kenzo Bilele ye pena kota ba mali akuna depuis 89 mois na maboko tongo moi liloba suka mo bambote bon liloba suka eza kaka ke mabore la muki ezongi ndenge ezalaka bana poto bato nyonso babima libanda Luanda bayeba ke mabore ezongi ndenge ezalaka donc mabore totambola 0 heure 1 heure 2 heures na mbongo na poche na momi na yo oza na volonté donc nyonso koma nango bien donc kosiki bar ne mikolo makambo yango nde eza makambo na mabore yango nde eza makambo ya merci toya succès la awa Leombo mokonzi Autriche pour mabanga ye penade totambola na ye mwana maboko otambisa biso lelo car ndenge ezalaka vraiment Washington grand pays Mizu Kenzo Bilele cette émission je te la dédie plutôt parce que yo oza mwana ya maboko kota ba mali akuna na Autriche mokonzi vraiment ici kozali Mizu Kenzo Bilele na bosanité Leombo mokonzi Autriche découverte lelo et maboko bana poto nyonso o bozara na mabor bomona mabor na bino de koma pe boko sepela to continue tam sa micro check Christ Anor l'omniprésent juste une pas de vidéo prêtre de Mouching là-bas yoka ouais balobi toza awa na masolo wenzi moko ya masolo ezala kala moi no so mabor ya tongo ayebi awa place oyo wenzi ya masolo to apena jove moko pusana wa papa ye abotama awa donc tozo bat oyo ya abotama vraiment na veni oyo wenzo masolo boata mon ya kombono na junior yo obotama awa to ya mukie to ndene obotama awa na masolo to ndene na botama pena wana za mwana mabo ya tongo obotama kota na ladu ya masolo na kote pena masolo na lupango wana za kuna siko wenzo oyo izara kusa sikala wenzango elongwa kala elongwa de akale kufa ba makambo moko salama yango ekufa bambula boni de peku eza dia ba voza ba 20 ans déjà ba wana âge ni abeta ngana momona za na 21 ans donc c'est que na 20 ans tonga mo mke ekufa rapo obotama ba ebisa aussi remana ba parana yo baboti na yo ba ebisa ngani siko mabo ngo vande ni ba bibino ba chova mabo boni ma makulu na boni ma mindu ko tata mandako ezaka ndeni na mabo te ana mabo to vana na biso bien makamba kuluna za te wana bato baloba to vana na biso bien ya munduki nde awa kosa jete so salika na butu bakote te eza nango te eza na kala siko na momo eza sute ba camarade na yo oboza ba génération na yo ba jove loka bino na mabor sikoyo elo ni esala ke yo okota ojaenda te yo kene palanka te be kiriwa elo ni esala mabino na kala ezaki dato bongisa nyonso kokota bayre nyonso lingi yo mutu lobi ma kote mfute ba kote mususu ba rando eza na ngaka mais na mabor rando eza ngo sutu kokota ko bima ndengo lingi na mabor já não tem aquela rivalidade que era antiga praça do Masolo mas agora já não existe a praça só existe as pessoas que fazem as comidas fazem venda de qualquer coisa essa é a nossa mabor vamos exaltar sempre a nossa mabor para estar sempre em frente. Merci beaucoup, merci. Obagi Yannick Kombola. Junior. Junior, non merci Junior na intervention na yo toza na Wenza Masolo bana maboko kala Mizu Kenzo Bilele mokonzi ya bilamba mwana Autriche omona yo moko bairo na yo maboko tikaki Mizu Kenzo vraiment maboko Masolo yango to kota sikoto kine bakota ba mali wana to zonga kota ma océan pour mabanga comédien patron mutaza ko tambwisa biso lelo Leombo ma vraiment mokonzi Autriche mère na ngai bili na Munich Washington grand pays na Munich oza maboko na Luanda tozo continuer check JCM Padi Bundesliga. Est-ce qu'on dit que Bolingoza le pôle à l'Ikelemba Tuna ata Gilles Sesele Babi Batukwemi na Lubumbashi. Babi toza awa chez tonton de game ba staff oyo et tangi pena mabord donc découverte awa toza la na Olympia toza awa na chez tonton de game staff oyo c'est pe saraba na mabord bana poto au botala biso à travers cette émission découverte sur JCM Pas des vidéos bo s'abonner massivement na JCM Pas des vidéos bo s'abonner vraiment massivement bana poto awa et ça staff mo sangisa pe batu na mabord moi tongo ça bato ba na posa mo eloka malili muta na mère baso la bien avant chez tonton de game na mabord bo zoape vinango ya libanda kuna atwana kati tozo bima libanda kalate mais tozo benga mutongo pe aloba pe sa point de vue na moni pour mabanga kaka et to tambone pa pesa point de vue pour ya za place yo passer sa bacho na tant qu'artiste comédien pour to jouer le susu yo to tambona o awa place yo et sigena bana poto bana biso découverte place o ya chez tonton de game ouais bord chez tonton de game donc ils appellent na place oyo pesa magambo oyo za biso ba artiste comédien
ndeka to biso ba artiste comédien batamatolo soto yebo do to seri tufana batongo wana asumo ba $2 pe am su $2 ko ta donc bo le beta tongo sa boro yo eza succès na quarantaine dans des quarantaine ya bakanga babare bakama munyoso mebiso awa ya pena to tongo sa eza ma trokati kutute azamo na mabor na bota na mabor mtawishi donc mboka bamba mangala donc soba ya mabor donc c'est tonton de game donc masa bambila masa ba ya batebele bele na ndenge mabor soba mabor na kolekana l'état so président lobi que non bar ezate moteke yo so batangi au moins l'état la ville l'état la ville bato basala na ba bureau bini biso a commerce biso a to tekaka so nini to solo na bango nde kendela kaka donc c'est tonton de game mabor ma solo dans c'est tonton de game donc yango ne makambo. Merci beaucoup Mizu Kenzo bilele na Autriche moi na mabor atongo oyo chez tonton de game toza pemeni ya masolo wana je crois bomona ba lona o nyonso omona eza pena place mo ba show esalamaka awa bongo na mabor maestro Chibango Christian akobima pe libanda azwa via libanda bomona ndenge nini elekaka awa chez tonton de game. Christ Anor l'omniprésent, Justin pas de vidéo, prêtre de Mouching là-bas. Yoka. Dieu les maîtres des temps et des circonstances. Zini Kumbi. C'était les premiers jours du deuxième mois na Boutana na Jissé. Molema. Padia le Belanga, Maloba ya Bolingo. Ketilu Nama. 14e jour, di même moi les sanga ma Bolingo. Mokolo balata kufanga na bela folie d'amour. Fete Bitodi. Yé como Santu, Bongo Nganiko. Ingénieur Simplice Jazz, Nvambe na Bango. Docteur Jeff, Jadi Leteza. Don dédié, Willy Kaimbe vrai. Ted Tendai, Yama Rachel Fouta Tendai. Dieu les maîtres des temps et des circonstances. Didolako. C'était les premiers jours du deuxième mois na Boutana na Jissé. Memunzo. Padia le Belanga, Maloba ya Bolingo. Rima Mengi. 14e jour, di même moi les sanga ma Bolingo. Mananga. Mokolo balata kufanga na bela folie d'amour. Nagoki te kopanga basentima juste liboke. Christina Fungoli na moko. Papi Chama. Padina Fungoli na moko. Hélène Salem, la queen de son king. Deborah Boule moi Sindunga. Zaina moi na voix malobi na bois kavirambo na meralia. Nana Lingi, mon thème préféré, je sais pas, vidéo. Mireille Lutumba ya DJ. Nana Lingi, mon thème préféré, je sais pas, vidéo. Chérie Nangayo, je sais pas. Ngalobela ganga maloba bolingo na tuna mosika tumbi chapwe Gifula. Ngalobela ganga maloba bolingo na tuna Salomon Estadela. Marqué Massamba docteur, Denis Massamba ingénieur. Kaka pour l'amour, ngebele bawa. Pour l'amour a juste un pat. Nanandi mignon sofololo yola dona na motima. Kombo nango juste un pat. Donc c'est la champagne, micro d'or. Parisien Anissé Ndombasi. Nana Lingi, mon thème préféré, je sais pas, vidéo. Le grand coach Obé Mapusa. Blaise Nteka. Nana Lingi, mon thème préféré. Sahara Eboukan. Bientôt ba découverte ezanga pona kisasa te eza partout dans le monde. Musala bino musala kitoko et sepelisa bino bientôt ba découverte na Europe pe ezala. Pour tellement biso to kolia wa mesani en fait to la sabino pe ba réalité ya ba Europe ndenge ezali makambo nyonso ezate bino bo la kisaka biso kaka biso pe to la sabino oyo ezali na kati ya mboka na biso a na kati ya Europe. Bientôt bo mona ba découverte Europe pe ezala ya Afrique pe ezala ya Amérique pe ezala ya partout dans le monde ezala ba découverte ya solo donc 2021 toujours ça la bino musala kitoko pe ke sepelisa bino na ba famille na bino ba remarque ezanga te et pas remarque ezali boyebisa biso puto yeba ndenge ya kobongisa ndenge osala bino musala kitoko tozoli ko souhaiter bino ba meilleur vœu na kati ya mabota na bino na kati ya ba famille na bino toyebi ete na neo moi to fetango malamu ezate pour na situation tozana mo ya ba pandémie
mpona basitation toza nango okai topete malamu eza te. Alors tokai kotika bino bongo te esengaki tosouete bino quand même kosouete bameilleur ve bozala malamu na bafamille na bino bokutama basante malamu. Année 2020 elaki année moko ya mawa motu nyonso asepelaki na yango te. Alors année 2021 ezala année moko ya esengo na mabota na bino na mabota bandeko nyonso bozo tozala elongo bosana te bosabone toujours na site na bino oyo esepelisaka bino. Bali kopesa bafamille nyonso oyo balingaka biso na site na biso na oyo balingaka biso te nazali na souhaite bino bameilleur vœu na bapaster oyo aza partout na monde oyo basambelaka mpo na site na biso paster André Ndombas, Mama Arlette Mampumu, bapaster partout bazali na monde. Nzambe na lola apambola bino azala na bino kimia na Nzambe ezala na bino oyo ezangaki na ne o 2020 na 2021 oyo tozokota lobi awa. Nzambe na lola apambola bino azala na bino sagesse ya Nzambe ezala na kati na mitema na bino. Bolinga biso ndenge bolingaka site na biso biso mpe tozokolinga bino toujours mpo tosalela bino mosala malamu oyo ebonge na bino. Merci. Nzambe na lola apambola bino.